L'état pour la non, la musenga. Ah, vous tenez lui. et là on est dans la musenga. Moi na mobimbo ko yoka te. Moi na pasteur mon comportement na bizarre. C'est comme quand na chambre quand on t'a méditer hein. On vend de la musique à mokili. Quand la musique papa no aboya. C'est comme babuso banonyo so ko sala, ezongela kaka ngai. Pona za mama pasteur, ko basu nini? O me ka kolata ta la mode ndenge baninga bazolata. Kaka mwana pasteur alata ka bien te. Ba kino sa papa na bino sans kutonga na yeba. Balobelaka mwana ndenge nini? Hein? Siko nyoso to sto mingambo, Nicolas Bandini. Bandini na songi église na bango na lelo to kopesa rapport na yo. Yo ko kolata susu na à la mode ndenge baninga bazolata te. Soko lati bo bakeko tia songi. Soko lati bo bakeko tia songi. Soko ngana me mangambo na ndako. Awande yo monele. Yo moko nano. Yo moko. Kuyamba bantu si ezali kam. Mukaji ya makelele mama ya pasteur. Mwasi ya muntu mwambi wa nzambi. Akei na yo ezali ya ndenge nini. Akei na yo. Arranger yango awa eza place ya jitalala bantu bapema bayaka ke soko dikambo ezali ayembango. Hey, ma pasteur. Hey, papa pasteur. Oya yo le. Na bantu ya dium matata. Bantu ya balabala matata. Ngai na bato lingomba na zana bango matata te. Bato balabala te na kina na bandako na bango te. Yo eloko ozolobela wana ozolobela ka pona mama secrétaire. Ozomona. Mama secrétaire akoya kozwa yo bino wana bobimi boke. Siko ngana ko silika te nyoso nilifona sepela nango. Ndenga sala kawana ko ye l'air nyoso motema ne lingi l'air nyoso azana kata ndako ndemo ne za bien. Bureau. Lokola bureau na ngai kuna na esika église siri na nte. Bureau ezana ndako na ngai. Jitalala mama. Jitalala. Le message ngai ya nzuwa ezalaka bomu te. Zama shi amambi wa nzambi. Amen. Dites amen. Na lobby hein? Amen. Amen. Yo pasteur mobimba. Problème yanga na kati ya chambre, moko msoso te en église, ozoki ne pesa exemple wana. Est-ce que c'est la kandenge wana? Vanda na. Te bongo te. Modimu musantu azalaka na sonye te. Sika modimu izwili ngai, sika ngai na kuteya, sika na kuluba. Soki te mama, dingumba ekufi. Yokanya ngana sina lembipo secret ya moi sina mobile na kati ya ndako me oya ngai ekuma ko bimakaka epa bandini yango lingomba kona ki pasteur wana vraiment basoki ongo kaka po na ngai to nini na sina memi penga ngona bandini na bino mwana sala boy bandini bayebisaki ngai likamangana wana ndako kaka epa bandini au nom de Jésus ngai to bango au nom de Jésus yo olembe shingai mama balabala mubimba kakatala mwana ya pasteur. Hey, mwana ya pasteur. Bilamba milai chao. Awa. Mukolo wana lingaki misangai. Nazo bima dibanda boyo. Wana bima yaza kusukula basani. Asai kusukula basani boyo. Nataka katika saboyo. Hey. Au nom de Jésus nazongi. Allez, parce qu'on s'en va tout à l'heure, na monia écouter le bateau droit. Ngana profiter na bia. Naza ko kenda kaka. Ligoté. Soko corde wana za ko ba ligota keza ya so ba tous pe batambo le monde. Tout ça. Tout droit devant ça. Maman, bon ça au côté 23h, biso to suto ali ya côté avant yo malembe. Uyo fungulie ndako akoti olinga ki ala na libanda ko okoti tal mwana pasteur tal suki oy suki boy lokola bapakali munkubo ba pomper pum na suki ya moto mon tal ndenge sa lokola mapapu ya demona ndebo bino bolingi oli usala calme mwana na ngai
natuna bantu bazaki banda na Londres surtout nakokutuna ve do oyo nani kolo shop malanga akoka kopesa ata mwana na ya bale yo ata Claude oyo kolo Eden musique sikaba za kuteka basete wa bakile baza kuya mingi na Londres bakoki kokamata ya vani ubia banjimi ya kati église mabala commission za kalisute yo kana simpoto ndenge tundi wana commission za terre papa makanisa nzambe eza abisote oboti mwana me oboti motema te junior eza na verset nini na bible verset nini bakomiki oboti mwana oboti motema te verset satanique mapele na oloba mapele na église anako ni boteyaka nako donc nomona do mutu te donc baza donc sa image ko donc bazomona na kutu te donc apaka évangile aspect toujours maman biso kutu tulingi tususpendre ye tulingi tususpendre ye nalobi bino batata mibimba boponi bozala mitana na bepa mwana wana bozokende zuwa pwani bapapa sage baye kosala réunion na bango awa bozotomaka mwana wana donc église na bino na kipaster na yo na bandimino kaka ekotomaka bato bokosuspendre na problème nini lokumu ya nzambe ibebi lokumu ya église ikufi na likambo nini lokumu ya ndako nzambe na biso oyebi te tozalaki na bandimi 1000 tozo diminuer pone tukende na 3000 likolo songisongi église na bino likolo ya muntu na bino wana tala biso tozalaki na ye a rapport oyo tozwi azalaki na mwana mwasi oyo ya intercession etabe azalaka mundu basali na ye 4 ans ya fiançaille oyibaki te aye kutika ye kaka boye oyo mudimu ilakisi ye akomi na mobulu nsima ya mbula me akomi na oyo mosusu ya mwindo aza na protocole boye papa na ye abetaka nshinga ya nani ya kita mwana ya zuwa nani oyo nani oyo babimisaka milimo mabe boye voilà poso jina njojo ati kumbuya wana mpona kati ya église bongo na balabala na bango leli nyonso kako retraite ba jeune fille kako récollection ba jeune fille séminaire kaka na ba jeune fille ba garçon te boza koseka ndimi te évangile kolinga évangile kolinga bino nde boza ba porte d'entrée ya lisumu na kati na ndako oyo bino mibale bolingi kwisa kondima na ngai mpe ndenge ngai nautaki na monde nauti awa na koti na sika ya nzambe okokanga lole te au nom de jésus arrangez-vous nazokotisa bino retraite ya biso moko 3 jours awa na ndako 6 heures umeli mai ya pio 20 heures umeli ti ya wo rouge 3 jours comme ça démon na ifatuko mumunda mwe na kati ya mabumu na bino na mitona be uza kuseka ngai mama père Mondi mabanzo na ye Mondi mabanzo bon nendo basapato te yango te nayebisaki na kati église sero alingako mingi lokola nga aza te
on va la rosana, on peut faire ça, on va la passe. On l'a bien on va dans d'accord. On va la jouer quand elle m'a cassé des nazar. Nalo bien. Biloko ozole uzengwa. Ma cuisine. Bonga ta moko vimo kuya nda kwa mutu, okuti mutu lobe lokote, mala moko leki na kuzo lezo. Lo basala la bomo. Ya nda kuna ngamo pa zo lo afina senga. Nda kuna yo. Me basala ya ndengwa na te. Respect fo ezala. Po ezala nda kuna ote. Ezali nde po mbo na saki ya mopona eza pona yo te. Et puis faire respect ezala. Na sepene o logo salite. Biloko lambe mondimi mbondo nga roli yango te. Olia mondenge nini? Okolia mondenge nini? Nasala la yango yo. Oh yo la mega pa na roli e pa na ngamo te. Parce que lokoza leki olandi na sima ndene eza epa na yo te. Ndaka ngo ya biso mibaleti. Boni boyeko. Mbala sima kosala boye te na sepeli te na yebiso yo. Souvent ba sapato po ozona te. Nana besoin ba sapato te na ozo ba sapato te. Abayina roli. Ya on a problème na ndako. Biso to bala bato bayo to bala to emanga mbote. Problème ozanga te ezanga ndenge. On a opena mondimi pena na Bible penza ngo liboso no to bundara bitumba na Bible de bundela biso. Ya on de betre bayini na biso e frappera bango. Ko bondele pa nzambe te penza. Bongo yebite soko za mondimi fo mema nyonso to za na mokilo tyango na moto. Yo kanisi ko ba mandimi nyonso to mona na église atonza za église. Baba ndimi ya solo. Musoko mona simbi Bible na liboko yo. Liboko musu asimbi siko likonga pona ko tobola ka limotima batu mususu. Kasi kanga miso to bondela na sungola mabondela mama babondela batu mibale e arabi e pinza mbaya bango mbala moko ya moto makasi. To bondela. Moko dinga sina bondela ki déjà. Onde na simbi Bible boy na zo méditer. Et après la ndenga mabete pona sungo ka na ba prière. Me ko sunga na ndenge ni. Ko onga zo bonda posa na ngai o eza na mutima na ngai. Yo yebi yango te. O ya yonga pe na yebi yango te. To ko bondela sika mo ndenge. Ya on a mona ke yango bien te. O yembinga kitoko te. Ce qu'on le bini pona ba sapato ko zona te. Na yebi si ona bozwa te. O le bini ka pona ba sapato so ngana kile na ngai. Ya le beyo ka te. Sasa yese ke la bozwa te no ba boni yo besuko. Mon dit baba so nga pena na ba sapato ana ina ona volonté na ngai te. La kuta ina frère mbondo na nzela abina ngana yelo ba sapato. O ngana ko soa na ponela yo couleur ngana ko lada na ponela pe couleur. Na zo ni noir na rouge ngana pena yeli yo. Na ina ona volonté na ngai te. Bokutana ki na ye. Zonga lisuko te bokutana ki Yebisa ye na kozoma papa te. So na za besoin na ngo.
na kosenga mbongo ngai mona ke loso na papa esika na lingi pe couleur nga na lingi yo kama mtoteka na papa te tolenga so notika ngana kene na kasi ko boy o tika hapo kenete o tika yo ça va Salinga. Hein? Nga? Yo comment vous salinga? Oye binga. Yo je banga tena kondi. Talanga bien. Yo na toza banga souhaité. Mais tantine enfer. Moi même sa réputation na zandu. Hein? Bobo ina biloko na yo soki na mobana ki na 927 za muke wana ya pembe. Boko stroke ngai, boko teka na biloko mibi. Siko ngaba sera ko tele melanga na zandu kuna pona boto na biloko. Tantine ko bana yo. Oye binga sosote. Hein? Mon dit ma bande, tu as un problème. Bon, oh, coloca, tu vas mal chance. Na beza pour amener. Non, il va tout. Il y a ma papa. T'as le long bien ga. T'as la bien. Yo na rappeler yo. Boyaka yo na mobali na yo. Ana 626 ya muke ya pembe. Ye moko za na libandi moko muke ya soki mukochoko. Soki ndenge ni na yebite. Boye ne pa na ngai. Yo na ebisa yo kulingo bébé sa réputation na ngai na zandu te ba soda ba ko tona de la kuna ngwana ngozomona ngai yao mama sikambolo na Paris atindela nga mbongo na ye parce que aida ka bato kulinga te confiance na ngai bébé na ye pona mbongo ndele bandenga ko zongisa te oyoki conteneur ngai mais la bino conteneur ko ba ko tekela nga na mesa na ngai na zandu kuna yo na mobali na yo. Si on a comme là problème, ba soda, ba affaire économique, ba news, ba soda zakata kishasa wa, ba ko tele melanga na mesa na ngai, ba binga za muyibi. Na somi biloko muyibi. Mondi mabantu, ta, oh c'est on a to sambela na ye. Ai binga depuis kalanga na mesa na teka biloko muyibi te. Biloko na na teka za fa normal, le monde ya lati na teka ngai te. Oh ngamo na lati na uta. Kanti, yo kana bisa yo na ebi yete. Ngai na soma kabiloko na ngai, yena mobali, ne mobali za mazda te. Ana maza pembe te ngaza mbana za mukete adana libandi moko mukena na ba mandefu boye tso mundu abela kate wala mobile note ambala ngai te aza pire vieux de coopéra na ye na pesi yo 48 heures boya ko zokisela nga bon na boza lomla miyibi wana oh mal chance te na ebi sur 48 heures oh mal chance te oh gongo pichu asomba dipe asomba di père apesi mbongo 5 père atikana 5 père ya nyongo munene na za ya ba nyongo na ba nyongo ya na lobby
yo wangana kiaki oyebi ete boko dipera ngo asoma ndenge mama eyoma tondimaka yango te eza eyoma tondimaka yango te nga mpe biloko nanga mpe na sombre pa moto ndenge aza na pesa ngo ni munene na banyoko biloko ya banyoko namo mte journée nange bebi okende subote nakoluka ye vie wana o tosaki ne bakope nake koluka nga na yebise mulango nalobi nzoka nde ozala mpe na mwa mutu na yo azala mpe na maza 626 lokwaka oyo ya ngai ye kimapasa yango vraimen ya solo nakenga na oyo nanga te ser mondimi alleluya amen Ma, là, non, là, t'es pas on a là, t'es pas mis autres côtés. Junior. Est-ce que vous avez un gars connu? Vraiment, maman. Pourquoi on a exposé une autre dans la balabala? Au début, tu vois, moi, ça. Un jour, on va balle. Mon balle, pas comment on a dit là, on l'a ondengé. Maman? Nous autres, il faut bomba quand on prend la mobile. Mateo papa bino teaka elobela ko lokote tala pe abiso ndeto lata tala ndena lati beza mabe obala komona ngate na nzela boye pena mobali soka monio a de considérer mbala moko atako tukitoke tonzo na nzoto alinga ote na batenia boye junior lata non lata na leta ka pona yo pona église ana kutuko dans la mona bango te dans la part yo yango evanje abwakisaki yoko tolikuwa babilamba bamarque modele oyo babi babilamba boye koninisa biso bagene so boyebaka te leo eletre espoir ki mobange to bagene mo peut-être fo baluki ya boye basengi ya boye baji besoin nzoto puise emonani ntango oleki na nzela babia we wana mwasi po espoir ki mobange evanje abwakisi oyo atopoya mpe ase ya poso se ya poso obikela tabiora danse atema kitoko oyebaka te tellement bien ove bango te junior soko olingi toyoka na bien kotangela yanga sokomba évangéliste na matoi nanga te nalingi nayoka yango te akoma na ser poso te etali ngai te eza problème nanga te mpo na nga bon nzambe azali natiki jisisa nzambe esala nga asambelaka nga nayebi nzambe kotangela yango mambo évangéliste wana aya te oyoki ziano nazoloki ongisa de la te omela nini o? Namelanga bière. Obi nini? Namelaka bière. Est-ce que papa bina bike omela masanga? Omelanga masanga wana eza hier nga bina melaka bière. Bon. Ndapena nasumbela nanga batu bière te natiaka bière pa nanga te nga atiaka basito moi nga lokola nanga moto ya prière bon nga mpe ya masanga egena ngai mais loka tanga biso atekaka bière ye akoyela o bière mama mozinga oui masanga eza ezali mais mopaya moko aza wana posa bière ya baservir ye priske apesa masanga ye mpo futelaka te nafutelaka te pa biso na bana na pa bapara na nga bobibaka ndeni bon baparent nanga baza te baza en voyage na viva na grande sœur nanga nzambe basungaka biso kaka moke baprière bon nzambe basalaka vie de prière ngo ezala te oyebi te ke ye ezalaka mpo na biso bato roi ya biso donc songa lelo na bongwami esengo eza ya likolo ndeni evanja junior
naisaki bien soko olingi toyokana kolobela nga mama baevangele ana awa te nalingi ata koyoka ngo na matoi na nga te omoni nde tovandaki na evangele ko bon ezalaki ka po tolinganaki bon wana ezalaki sue na nga mpo na vi na nga elo naswetaka nazwa motu mo boye ya koencadre nga aosupporte ngai na baklasse na nga makambo na nga eza bien donc souci na nga vraiment makasi nazango kala yango wana mais lokango baevangele donc nasi na bosala na ngango loin de là mais nakomi na nga kovise eloko mosusu nzambe kayebi ndenge osala aoyoka mpe bapriere na nga aopesa ndenge mpe kaka motu mosusu na ovivre na nga mie ya problème te Passer à lui. Amen, papa sage. Boni. T'as naïe pour te dire, n'allez pas la biche sur ça, c'est notre bon. Je peux m'appeler dans la combo d'idée. Je vais attaquer tu au vendre. Merci, mon pasteur. Amen. Maman, c'est ok, ouais. Mon pasteur. Papa pasteur nde ayebisaki ngai na ya na ntongo. Yango na mondo kwa naza na retard. Nazokota directement kwa lobaki soki na ye ata na moni banda te nakende kolamusa ye. Ngai nakofungola porte mafenetre kutu nano efungwami te mopepe ya libanda ekota mopepe oyo ya ndako ebima yo na mipepe na outi nango soki wapi kukuku oyo kokota na kati ya ndako eske ezalaka bongo oyo lingo okota coki nekolamusa mobali na ngai leli na chambre nga mwasi ne natiki ye yo lingo okinelamusa ye papa sage omoi makambo ya lingomba na bino na bandimi na bino mobali ya mutu azoya mbango akinekota na chambre akelamusa mobali loba nano likambo oyo. Ah, maman pasteur ngene habité ba rendez-vous mosusu c'est ba rendez-vous spirituel pour moto mobali ya moto kozwana ne rendez-vous protocole ezalité yo moko ngena kolanda te na yende réunion. Maman pasteur. Na moni ko mosuela nga makanisi mususu. O eza kutu pene na ngai te. Nga nazoya nazosalela ndenzangu. Soki papa pasteur ayebisa nga bongo te na linga pe na kota te. Poko mi kosuela nga makanisi tina kati ya chambre. Papa sage yo ya vanditi amwena ndenge ozoya mbango mpo kende kota kuna na chambre olamusa ye eloko nini yokoyebisa ngai namoni ndenge oyaka retard eza bien te tozwa kaka junior tolongole na chambre moko chambre wana okanga biloko na oyo ya kovanda kawa oki mpo oyaka so na retard te olamukaka omoni ye olongosala mofuma bomoni ye tika ozoelanga makanisi ya mabe mama pasteur nga nazangi place ya kovanda nayebi so mpona nini basere na bino swati na bandimi na bino nyonso wana nazolaka ba makanisi mabe te kaka yo po c'est trop naza quand même maîtresse ya ndako oyo c'est moi qui dirige ici yo na bureau ngai awa aloko komi kolonga na bureau to komata ana kati ya ndako nalingi bongo te swati eza na pasteur na mo nalingi bongo te bavandi na mo kuna na bureau quoi papa pasteur nga na kamwe ntango nga na ye ndenge oyebisaki ngai lobi mpona tourne ozokende osala epai ya bandimi ke soki na ye namoni ya libanda te nakota na ndako nakotoke okolamuka nazoya mpona kota mama pasteur azozwelanga makanisi mosusu ke nga nazoya mpona kota na chambre na yo nakende kobimisa yo na chambre papa sage yo avandi papa sage ntango yaya tuninga likambo awa si oleki mbango ngokende kota kuna oleki mbango nga na freno na porte mama pasteur zala na manière mama yo ozali mama ya lingumba pasteur oui papa sage manière na koyoka yo moto ozalaki aovive kaka oyo moto ya nzambe te mama azali na raison mama azali na raison likambo ya alobi ata ngai na kondima te
ata mpona kosambela pe te mais rendez-vous obino bopesaki na ye nayebi te soki ezalaki rendez-vous spirituel mpo kokoma akomi apusanaki te kuna na kati ya ndako nayebi te esika nini odui ye wapi ndenge nazali awa tozalaki na rendez-vous tokenda kotala bandimi na bandimi wana ifo nakenda koyoka alubomu mibale banzemo mibale oyo ya mwana oyo Henri Londola na Charles Monga oyo baza kusala kuna na Londres batindi kasete nayoka sima nango nayebisa nani maître nani Apache champion de Londres mécanicien de Londres po abimisa yango na kasete limbisa ngai ngai nasalaki kaka témoignage na likambo namoni mama makambo mingi nazali nango na koloba na réunion sikoyo te ditalala yo yepa na réunion oyo ya bino me ngai nalobaki nazobima te ezali réunion ya biso moko passage ata yo ozali te tokosala kaka voilà mama ditalala soko nayoki albomu wana ndenge baza koyemba nasali makambo nyonso tu isile naza kozonga ya kotika na kozonga nga moko tozakende place te mama ditalala amen papa ditalala amen ditalala dit amen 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 siko bokie na ye mama sekretari wako bimisende mobile nanga bokende na ye visite papa sage omoni makambo lingomba na bino omoni makambo lingomba na bino mais osi alobi amen te lokola osi alobi amen olimite mama sekretari soki kaka sa ye awa bakokenda mobile nanga kozonga kaka butu lenge esi epusani nani papa nani yoka ngai nazi esase mama oyo kaboye keba locataire akozwa fungola akokoma propriétaire ozali koyoka ngai mpe nakobakisa na yo boye oyoki paster atangi likambo na apasi oyo de Londres mais apasi de Londres wana yake kotala biloko sikoyo atinda deja message awa te azali kotindela lingomba baimele babiloko banini ye na mwana oyo mosusu bango bato ya Londres mwana oyo andele anzoto moto azali kokanga makambo nyonso nini secrétaire mwana oyo Raymond Wai na Paris atindi makambo moto azali kokanga makambo nyonso nini secrétaire ke nazali na mingi ya koloba te sikoyo papa ngai mwasi na ye nayebi kutu makambo nyonso ozoyebisanga nayebi eloko moko te sikoyo kandi nazoyoka ngo na monoko na yo bon yo ezali likambo ya libala yo ozali libala ya mosuni ye azali na libala ya spirituel ndima mabe kondima bosala partage moto na département na ye amour spirituel na amour de chair oyebi mwana na biso junior omonaka yaka na église kuna alingaka koya na église te alobaka monaka ne client te kuna na église kuna boye vraiment ya solo boye sikoyo yo conseil nini yokopesa ngai ngai na ye réunion pardon olimbisa ngai na ye réunion bazela basazi mosusu baya na réunion eloko na koseka kaka tala soko obakisi osali mwa ti mwa mai ya moto tiange namelaka ti te mwa kafe po opongi kolambuka baveye banini tala nazali kolala baveye mais résultat ezaloba kote moko Mabanzo. Oui, Nazoya. Ah mais non, dis. Mais pour ça on il faut me wana. Soit il salam dunda, il faut me rendre wana. Ça dit quoi? Yo bwana za ndinga, Ate lo silika te fo silika. Biloko ezaki na région, fona zile belaka mimata yo moko. Oh non, chérie. Mon papi, mon choix, mon choco, mon amour, ma tendre, ma douce. Tu sais, tu es la seule femme qui a raflé mon cœur. C'est pourquoi je m'étais toujours juré devant le Seigneur de ne jamais te trahir, être toujours fidèle à toi. Alors fais-moi bien, chérie, ça me fera bien. Tu sais, tu es toujours extraordinaire, bien habillé. Tiens, Mbazo. Comment est-ce que tu es? nazali na lipepa kolata te yango mona alatika keti na Pourquoi papa osalelolaka nango? naboyaki nango kozwa mo nazonga mpa babiyoma wana baya kokangana kine makala. Tu dis quoi? Eza mpa babiyoma ti yango nazwaki nanga te naboyaki. Tala obi na comprendre te. C'est le nom de mondimi.
Solo la moni qui a tika ba sapato. Non, non, Zula me c'est ma base sapato, mais la seule ma belle wapi. Ma bonne na c'est wapi. Et puis tu veux pas de yo, mais ça veut dire quoi? Hein? Mais yo ma conteneur na papa qui na yiko buka. Ya mona bangi na ngaba ko kanga iti. Ma toi? Ma conteneur. On ni melo nga ya ko kuta ko zo tenga Bible. Aina mapapa ezaki nango pe bien na ko yiko zona nga. Mais nzambo na sambelaka. On dirait ayebaki. Aboyi na zo mapapa. Eleka ki 2 minutes. Tana zo bima boyi. Zo bima to ke no tika ko no tika ko suki seka na balabala. Mama na ngai. Après, on a suki seka na balabala to zo kende. To ko kaka tantine. To teka na so pe kate bo tantine mazana bango ebele. To ko kambala mo tantine na gambela. Ye te no ko imda teka na gambela. To tala boyi mama moko ye tala mama ngo munene penza boyi mulai. Tantine yo eloko nango salingai ngape na kayima bolo kona yebaki na ngayete bino oyo bokero buka soki container a batu na yo na mobile na yo mapapa boyeli biso nzoka ne mapapa moyibi biso nti papa la likola mesa boto te kaka boy baboto ebiloko nyonso tu na yo na mobile no na tambola na Mazda pembe 626 mobile tambola 626 abia tambola 626 ngape na comprendre te na tuni ngabi mama oyo mnini yango o detantine mwana mwasi na mobile na ye baza bescro baye koteka biso biloko nzoka ne biloko ngazaki ya moyibi mobile ngapi mobile azama mobile o mobile ni moko boye atambola na Mazda 626 kana kamwe pe ba 626 amwe belé ba 626 belé bongo ya 626 ango ngaza kiona alobi ya pembe ya bleu te ya rouge te o ya noir te alobi 626 ya pembe kabi 626 ya pembe mena chaki na ngape kate ngape na yebete ke zangu bolia o banda bolia te non tiens le wala ko o lia o ganga ki pona bolia te yango na tete maman je te dis hein tena wana 726 à pembe mais maman ils est belé hein moi 726 à pembe mais maman ni a bien impressionné et bon zo bango yebi kambo te na tous les bonnes zo appelé na yeba quand même tango ngana tuninga bi pona yebi ke mundi mlanga za na mobile na ibani ko yele sebenga mobile ngo za ndingi na expliquer ngana o mobile ngo ndeko nga posa ko posa oti mobile ngo na yebi ye asa ntutu mikie boy asa mwa mulai asa teint clair asa na mandefu mo bakata penza 0 faute boye bongo o asa libandi mo zo bime arondra na mutu ngabi seke nzambe na ngambi alingaki nazo mapapa wana te ndena koti na prison tala nakena makala wana likamna yebi abin libandi eza yo non tika abio papa mana bongo eza yo te so bangelani ndio yebi likamba ba 726 belé ni bana zo de miki wa belé o baza pe mabanda ze belé bongo ekomele ngai lia te non ça mais bato baza na Mazda 626 a pembe bana problème po bazoluka bango mwasi na biso ka moni kaka akofina ye na ye na mutuka na akofina bango penza boye mwasi akobana moni ya makasi abia kofina makasi mwasi wana maba zormi ya ni wana mais maba zo no tout un ni wana hein oh dis 15h35 ça va moi je suis très pressé nous avons un rendez-vous très important ça va enlève-moi ça Sinon, il y a un monde qui a dit il fallait réunir vendre bien. Tu comprends? Antika, yo mtu sana kana ukula kitutu. Nani kitutu? Mungu wanda mnele kitutu mun. Oh, di. Niso. Tala kuwa mungu zabisange. Mtu netu lukuli mungu le na mona ni wonga fa. Yani kena kudia fiki sange. Asa ni ata yeso lo penza ko sio. Yani atanga sens. Oui, parce que soka kaka yo moni kaka présence na ye, omoni ye kaka boy. Allez, okomona yo wana karaba. Okuluba susu le côté. Donc muke zabisaka nive. Ai biga mambo ina. Nalobaka na yete. Olubaka te. Abo lelo yo monete.
La oui, c'est une vérité. On a ici mon Iwa. Alors. Vraiment. Donc mon amour de Pamba. Ce que l'oubli kaka. Pourquoi mon kaka yuale? Mbala moko. Tika vanda bien. Papa sage, alléluia. Amen. Alors, c'est comment ça? Bon, yo au vendu pour la monnaie pour en bas. Pardon. Pour la sécurité na ngai. Bena kuvanda. Yo vanda ku. Mais yo ni yo qui me yuana. C'est que vous avez un problème pour nous yo sotina na vanda. Kwa nini yo lingia? Yo yaki kala usaki wana. Sans effet. Sans effet, mon akumbo tata moi. Vanda mdogo mumu vanda fa kuna. Ah, vanda. Oh, sans effet. Mon akumbo une façon nous absent quand nzi. Alors. Kali yani maka. Oh, wow. Non tout ouais. Wow. Ani sala qui est mon CV. Oh ba kumbwe, oh ba nini faso yayi. Nye yake sala maka. Ndio tu baba na msabe. Vous avez ça quand même. Vous pensez que vous avez aussi vous devez. Mais ça moya kusibuka très bien. Très bien. Vous bien mon façon que bien ça m'ensaka tant. Bien non plus aussi pour yaki. Tu yaki maman. Na ela bien peut café. Ah, t'es maman, mikolo yunga nazana zien. Et bon papa. Ah, ngasi na liaki makemba na ngai na ndako. Tunaza bien ampli vraiment. Madame papa lo na message café na yango wana. Ah merci. Oze na mboka ya moto ya mosali ya Nzambe na kwa koboya loko na ete pona nazala beni. Merci. Wazola dia. Wazola yukuta. Biu. Buluna. Mutu amvimba. Doge dingumba nyonso to enzo nzambe. Bameza bakani même na bandimi. Kudia. Mwana bakaleki vana faso ina fe. Ngondo biola aterelanga munaki kongo. Ngondo biola ko? Ngondo biola. C'est quoi une fille kaka makai. Awa toze na mer rouge. Bino boze na pate compte. Na rangi na bino ngena zena mane. Chiari. Idina lufuini langa tini. Okay. Kudiana. Sui ngondo biola ngumbokela ngiyani. Oh, Narobia, Tokumanare ndegini. Ngena zena interprète te. Hein? Là où interprète le con la bino? Non, Fanda. Là où interprète le con la bino? Ou bien vous êtes contre? Non, alléluia, papa sage. Encore, Ngondo biola. Même moutiste nous y a façon une affaire. Hein? Où sont la façon une affaire? Bien comme tout bien. Dans mon tamandef. Narobia, biola ya zeko le bezeni. Ça l'interprète sikoyo. Biola ya zeko le bezeni. Bon, toza bato na Nzambe. Tozolo baboye, olekisi ko lia muta lia ka pro. Donc o pe makate, même tina bandimi nyoso tia ndaka Nzambe oyo. Yo kaka. Yango wana yaza koloba biola. Ngaba tunapekisi bino kolia. Te. Ngaba tunapekisi bino kolia. Passage. Alléluia. Voanda kitsanti. Ko tu sete. Okanga na ze kolia. Bino boze kolia te boze na zen. Ko kapwa na ngai. Yé mutazana jeune ngai te. Attention. Si moi ça zéro couli, je me prends ici. Qui peut me déraciner entre vous deux? Malgré langage nabino, qui peut me déraciner? Qui? Ngai doyen. Ngai nous la ça yo musala ya sagesse. Voanda. Yo petit kaka ngwana. Banda renyo lokwa yo moto zena ba kriti banda renyo. Ngondo biola. Ngenge kwa kafe. Hein? Fanda na yo. Pekisa ina no biola ko. Mais nazo pekisa eti. Yo ngate poni. Oh. Ngondo biola. E yani wazula dia. Ngondo biola. Bon.
Papa sage nous a compris. Alléluia. Amen. Bon, à Monique, celui qui. Dans le pays, il y a un petit sayé, on va continuer, on va bien. Dans le pays, on peut ici. Et si la petit était Vanda. Vanda, pardon, Papa sage, Vanda. Qu'est-ce que tu as moto monene? Qu'est-ce que tu as? Te Vanda. Vanda, papa, Vanda. Qui n'y a pas de Qui n'y a? Qu'est-ce que tu as petit vino Korea? Soit que vous voulez à côté pour vous malade, soit que vous voulez à côté pour vous bénité. Bon, problème il y a finance. Na banza ndenge mbongo ekotaka na église banda kuna na nini baselili te na lingombo ya munene biso basage toyebi talo na ngote alfuto landela ngo na yebi te soki pour wana pesa kitoko na lobelaki point wana na lobelaki yango na vrai taki penza amen na lobelaki point wana pamba te esika ndako nyo nzambi nyonso izali amen basage il faut bayeba monta ya mbongo eza kokota amen po bayeba misala mpe na kopesa makanisi kitoko na pasteur owana ezali sagesse te sagesse ezalaka na konte ya faranga ya moto te soko sagesse ekomi kokota na faranga ekomi lokola motema monene ekomi lokola likunya ekomi lokola moto alingi kotia mabe na kati na lingomba ngai mpe wana nazali te ngai mpe nazali te lokola bokomi na likambo ya finance ya makambo ya faranga wana ngai nazali te mpe nalongwe na leyo. Alléluia, Papa sage. Fanda to bondela te c'est wazola dia fanda to bondela nakobondela na likambo nazali nango d'accord lokola nazali nango d'accord te nakoki kobondela na bino elongo te. Ok, tika kenda nazali koya tika kenda me ngai likambo oyo il faut nayebisa nani pasteur ye il faut apema mais makambo nyonso tolobaka 8 non akopema nga moto naza doyen alo il faut pema il faut ni pema oyoki etukona yamanisa si to répéter lelo mpo lobi tokokende na église ya paster tokolakisa bango ke biso mpe koto oyo na eseleli na biso tobinaka danze po fo babetela biso maboko po toza lokola bapaya wana eza ndako na biso mere lobi toza lokola bapaya kuna mpo lobi ekosala sombo po paster akosala babikama moko lobi esombo ozomona yango moko tobina lelo omonde naza makolo ngulu omonde nazolakisa ke ngai moko fo physique tala bamapapa basere eza makolo ngulu longula amekoma bon olonga mpo bina bien mpenza mamu ndele etelema yona mamu muke botelema nana sava folobi totelema kaka boye bino bayeli boso banga nsima ngai mosuku na katikati nzembo cérémonie bozongo bien mais soki bozongo bien mete ndenge ya kachu wana mais foti moyo ozokende boye fa bokende kaka bokeye boye bozongi bocomprendre namoni bozwa mwa bien bino bovanda nano quand même ça va baninga nano mpe mibale batelemi po lobi dimanche ekozala benda bika ça va zela omoni sere yo mo luketo eza mwa sembe lailai mpo ozokanga maturo tu vois antoke go zela cérémonie yo yanga nanga
Hein, bon, bien, vous allez. Evangela Bina. Télé, bon, bien. Voilà. Allez. C'est là. Aussi on moi bien comprendre. Mais faut tu moi c'est la fin de ce go. On moi là non gagne la accepter non. Hein? En tout cas. Allez, là, allez, l'évangéliste. Eh, sage. Ah, mais, bon. Moussa, yo, c'est comme ça. Balobi na yo, cadre bana. Yo, comme que la kisabama makambo, yo, comme motaze, ko kende ko beta na beresi. Mais, papa, sage, est-ce que ça m'a dit? Eh, mais tous autres préparés pour l'obit ou à une église. Il y a un moni, tous autres préparés pour danser au bin à l'obit ou là. Ça m'a dit? Ma bin no, ko bin na l'église. Oh, mais total, il a besoin de 150, c'est l'obit la besoin. Tobini la inyo solo lenge ozali katu na beso tobini na ba awa na église ça normal et bongo na ba azoyo ose ko encadrer bango oyo donc yo c'est dire ko kawa ose ko découvrir bambusi otika bano oyo na encadrement mabe ozo na bazene oyo mususu mabe sazenyo songe na zeko pesa yo évangile tika makambo lobaka je ya so. Mais papa sage, ma bezate pour la kozwa bana na nzambe ko bazabi lenge ko kutsa ba okati na liloba na nzambe papa sage. Eza mabete ke lobi ba kuma na shege na babala bana. Fo ba yeba ilongi na nzambe. Yo yebi po yo komi na Kisasa na tango yo koli nango. Tango Kisasa ezalaka tango kaminyo ya Kingabo yalaki. Na yo na bana motindo yo. Mama bino ndenge bino boye yawo. Batata na ba mama ba yebi te boye ko sala mabino yo. Amen. Papa stage na babinela mokili na ba ko binela bango nzambe ayo wapi mabe chéri na nge evangile Alléluia, gloire à Dieu. Amen. Faut ko binela nzambe za kitoko mingi. Mais pas ni lo binela ngona barabara ta alors j'ai na place moko j'ai cassé. Ba pesi yo sagesse, ba pesi yo olingi ko yo kate. Oyo balobaka na église j'ai ya solo. Et puis na bana mikeboyi. Ba oyo bazene évangile tono. Ozalaki liboso na mwa bataille ya boye okiti te boye na oze donc comme le comme Christophe Colombe ko découvrir bamboka ya sika banini otiki bible comme une histoire bana nzamba. Alléluia, amen. Mungu na longa biso te alonga te, amen. Akolonga te chéri na nge evangile. Alléluia, gloire à Dieu. Mais yo balobaki yo trésor moto bombaka mbongo te osanze kombo Jesus mon dignité comme série bino pe boze ba série. Te abeti libaku papa evangile. Papa sage abeti libaku. Babeti libaku ndenge nini tika makambo yo kobebisa lokumu ya lingomba bana. Zongisa bana bato kotono. Baze bana ya bato zongisa bango babino oyo mabina ya église te koki na église te ata David abinaka te na bakaku ya mwana bato nyonso baza ne fille nyonso ozela kozwa bango be na kaku. Mais papa sage mabeto bina ona kata baba nazolakisa bana nenzela na nzambe papa sage. So il y a un mabebo, on a fait rapport à pasteur qui dans son encadré bana mike. Yo ku to kopesa na retard yo. Ngai moko na kienda koyebisa na monite awa yo bebisi nzela na église. Problème c'est evangelina. Yesu
yango Amen. lobi kaka bozoka kaku Amen. on comprend Amen. la base pour na lelo bozo na ko préparer bolala bien lobi boya forme ça va amen C'est Nabi, on se voit. Transport passe moi, hein? La bengue, on se voit, transport passe. Kota. Pas trop bon, mais. On a dépassé le problème, il a mal bien. Bon, mais. Sasa il y a quand la bière là mais la quand on sait que volume c'est pas ça mais c'est pas bon. Il y en a bien samba. Allô. Aujourd'hui c'est problème za nini? Problème. Pour nanda mafuta ningi mundima banza so akilenga na ndako. Unazo comprendre ça kama comprendre il ça aujourd'hui c'est problème za nini? Il a même ma papa à boy cause. À quel n'est qui te côté ba réponse quand il m'a bé bon na mona ki mo moyen te bimi na biso pe na vandi na lie biloko asiliki o biloko na lambelaki mondimi mbondo yo lia mpona ni na yeso na lie po ya ndako na ngai asiliki wana natiki biloko yango na bimi na ngana esa kotikanga na kotikanga na nzela to kokuta na serwa munene wana na tekele mapuwa oye o dambela o asomaki ba papa ko après ça nini alobi ba papa neza miyibi ya ba papa ya moyibi babuka conteneur ya batu biso totekele biloko ya moyibi atomboki mabe abe apesinga na 48 heures amona biloko na ye ezonga wana sasa wana mabasa wana aza wana mutu atangela koma mutuka na yo mais pas c'est mabanza mundi mabanza bisinga kino alobi kutu mobali na yo na alonzo de miki aza pela libandi mande bakata boyo aza masse tout ça mabanza me dit ça à la maison vana oshuru wana alobi yango te abika ndeli kama mazda pembe oyo ya 626 yango nde alobi ke oyo ya nzoto mikia na libandi wana alobi yango te abina mandefu andeki mandefu na nga alobi yango se mondima mbala wana mpe mondima bantu mpe abakisi na ndenge na ye yo bazwi esprit lokola mwana mokie boye yo babino keno tika mapapa okende na yo ebale bonbona sewa ebale ndenge nini mondimi nano elolango abi bakangi bango babiloko na bango eza biloko ya moyibi bazolukisa biso contener wana ngai nayebi sikoyo oza kolukilanga nde problème ongo basi ndenge nini wana elolango ngai nayebisaki ke tika mapapa yokela gambela bikomimanga mwasi wana te obi façon wana komosana na nga epi mabanza mosana ngai ti seke balobi mama mobali te balobi maka mosuki nini ye azokosa ngai asaka nde na esprit na mais ye foye bango atekala na gambela eya te nakoma mal vi na gambela babandokolasanga misapi koya babiloko na yo ya moyibi ko place nanga natekelaka yango yanga nabikelaka ah bon obikela sedi ngai zoba lokola na biloko wana apesaki yo epuis na tuni sikoyo solution za ndenge nini tokosala ndenge nini solution na bonga to naluka paster tala on doit raisonner bien pour mpona koziba réputation na yo mona gambela mpe oyebani quand même te oza teke mondimi lola basali boasebo tout ça nga na monike tondima tokutana na paster solution eza bien ono réfléchini wana mais oza na raison noko toloba ata ngai moko mpona réputation na nga na kata église naza grand donateur grand partenaire kata église wana offre tout ça bayokesi na nga na kata église même paster mpo noko toloba wanima puis ensuite nga tuna na question montant eza combien montant on se contenait à peu près 500 000 francs congolais. Ah mais le lango bon on bien va faire à peu près ça la raté pas contenir nous sont là nous sont là nous va faire ça nous va 500 francs maintenant je vais 500 000 francs congolais ah ma part je mets à 500 000 francs congolais pas contenir ça on va pour la nini et baba c'est bimi na 4 to fongo ba buni mususu ba droite mususu ba gauche mususu kutu ba début ba ndinga na ngo ezate même il fallait me faire bien avant hein le lango to foot afro économique na 4
patente wana na kati batike ba droit kaka na tout sur vos questions so il y a ça procédure donc il pas pasteur pour moi qui est là pasteur c'est un homme de Dieu c'est un roi de Dieu pour la vous dire pas ramener sur wana oh non c'est limbo tout ça parce que moi il puis tu invité à Podoma tout qui doit bon moi to pesa y il y a pambola à ressemble pour la biso solution aux hommes pour ngana zo bana mima mwana nga moni botolo mwata 20 000 tu tiens enveloppe yo ke nango to pesi ye abondele pa nzambe pota malongo na image na mabe na mitu abatu wana babosa na biso pena efasango po moni ngangere nya sute o nganga o mama mbikudi o ba marabo nya sute batu nyoso bakoma okimela nde pa nzambe po solution asuka ndeka nzambe yeso ka sali en tout cas testa la makambo mon dimi tout ça même bon nous surtout là c'est pas passé po ya to mona makambo eza koya yeba nyoso to la kisaye mbongo nyoso ngala moni bo to tavanda mbongo to tena enveloppe yo kende na kopesa pasteur est-ce que vous kanisa nous devons très bien c'est ma cause ça wana amuna ngana zimbongo na kopesa ka pas pasteur on te même pesa mbongo pas pasteur ah Ezengai. Eh, passage. Zéro. On s'est gagné en passage. Nazika kokanisa makambo ya priere. Ah bien un passage. L'église est non sexe en raté. Yo je n'ai besoin pas ça yo. Et là pour la bon hôtel. Bon, nous mon 10 000 bino moko ser établi. Alingi ba ça ye. Taraka nae azaki na evangile atikali moko. Donc pour lire na comment ya passi voir même si on a moi besoin na donc moi ça les langues zaki. Ya za kana baboti te. Aza baboti mais baza a te bakina imitation. Aze ye moko. Aza ye moko comment ye moko. Yo ye bindengini yo ibepe ya fanda. Ne bi adresse na ye. Avanda ka wapi? Avanda na Tonde 412. Wana commune ni. Abandal. Na robia. Yo moni ndenge yo robia. Moto yo tangi évangile. C'est évangile moto pe bisi mola re mona wana. Po bana nyoso. Biso na bango be évangile. Oh évangile boye. Yango eloko yo ezali ko bebisa lingumu. Passage. Yo reste bien évangile bien ndinga zana. Ba jeune fille ba ku feleni. Aspect toujours. Na ba danse na e. Na ku do akomila se aposo na donc muto mbonge vie. Ona do ndengi na ba na ocho na temps. So zaki okanga mafongo amalelo. Mo kuna ba kuyo donc to croiser na so fara. Et na John na nga pele mfuna John na talaka. Ba muto bongo penza. Ma trop ukutana kanenge na ba fara yo zena mutu. C'est ma femme souvient zoba. Donc fara ko yena mutu na nga pele mutu na bika. Oyo nyonso zeobe évangile akotisi langage oyo bokomi koloba eze na liloba ya bible te mabina na ye moto azeko amonoko na kati église oyo azali na konkila te me nge namoni na ndenge na nge ya sagesse na nge nalakisa ye mpe sagesse te oyo ye akosala bato mosusu mpe bakoki kosala tika yokoka evanja donc soki kaka meki bapa moko badansi ne basere nyonso bakoyi tika vi okokana na ye te tala ye oyo ye asalaka moto nani ameki te
et puis na compétition boye mbala oyo na kati ya kiliti soki ameki kosala ndenge apusanaka mpe na bazene fille ngai mpe nakopusana nalakisa te ngai mpe naze compétiteur nge na ye vie oza mosika na okomi te fanda kaka eloko nini ye akoki kosala ngai nakoka kosala te bakatu na ye wana ti katu eloko nini ta badanse ya evange eloko bino bokumisaka ye oyo yango oyo olobi te Alléluia. Oyo verse nini eza biloko na bango ya kolala ndenge nini kiliti oyo ezali koya biso mpe tolakisa bango sagesse ya mabini François Musungai François Musungai bino boza kosala makambo ya boye korale ekomi na mabini ya boye ezali kolala ngai nazali mokonzi ya kolala te me nazali sage nazali kopesa sagesse te na kolala te na baselile yo mosala oyo yaki obimelaki awa boyo korale na bino ekomi na boye ata nsembo ngo bakoyeba bayebi boye bamela na papa sage eloko nini ya mabe yali awa ale nini na tombo ngai nayaki kopesa yo rapport naleki yo tosalaki ya biso basasi ngai nalobi nakobombela yo te kuna ekomi na pentecote bazali koloba langage na langage na bango bakoloba monoko mboka interprète azali te meloko ngai nayoki mingi bakoloba pasteur biola weladia soko bango moko baye kotuna bango ngai nalobi pasteur na biso moto oyo ezali liboso ya lingomba bokende koloba na ye obiola yango ngai nalobi te lingomba elingi obongwana yo ofungola miso basaze wana mibale ndenge bango bazali koya soko otiki bango yo moko moto kokoma biola papa sage papa ya solo na kati na bible balobi ke soko bato baza koparle en langue il faut interpréter azala soki interprète azali te langue wana ekomi erebele langue wana eza ya lokuta nalobaki na bango il est vrai kadi yo oya osala rapport eske banduku na yo wana mibale baza wana yo moko olobi ke verse elobi bango bakomi barebele nakotemba na barebele lisusu ndenge nini mais réunion tosalaka yo ovandi bango mibale bavandi tokoki biso nyonso mine tosali sikoyo réunion ya bien sikoyo ye yo moko mayina ya mayo eza te donc ngai na rapport oyo na ye nango ezali na considération na yo te ndenge mpe bango balobi te yo ozali biola ondimi te ozali biola nandimi nanu te parce que nayoki nanu baninga mosusu te donc sagesse nange ezali na ntina na église oyo te non mais nakoki koyebisa yango ata moko na ye mosungai François akoyoka mpe te arrangez-vous boya bino nyonso misato a rapport ya ndamu nakoyoka te saint esprit aza moto ya conflit te c'est pour l'unité bon ngai mpe banda lelo kokonte lisusu na sagesse na ngai te mpo nasali tu nalakisa yo te sagesse na ngai ezali kosunga yo atuka nakosala ndenge oyo ngai mpe nalingi yo moto okomi kotalisa korale na ndako na ngai ngai moto nabandaki to mwana moto abandaki mwana moto abandi alakisi ngai kati bongo ngai nakosala nini sagesse eboyaka kobini
Amen. Maman secrétaire. Pondu yango yo bana odongola ngona sana mama msana nekeme ke poto wela kututa moto tena mu. Maman secrétaire. Pondu mama evandi toka bandana bito sala pondu. Uma kabonga mona na ndako komeza makambo. Mama pasteur. Nga naza na mosala oyo papa pasteur atikelaki ngai. Okolia mosala papa pasteur atikeli yo. Oyo mosala te kaka papa pasteur nde mosala. Mais naza na rapport oyo papa pasteur atikelaki ngai lingomba nazosala. Soki nazalaki libre nakokaki kosalisa na pondu. Après tout nga naza mwana mosala te. Après tout yo za mwana mosala te tango liaka nga na lambela ko ndenga na mwana mosala na yo. Kolia na wana eza kopona biloko bata ai te bata pilipili te oli kopona biloko okokota na cuisine kosa biloko ndenge motema no elingi kolamba ndenga mwana mosala na yo ndengo wana. Mais maman pasteur yo za dia na jeune fille na kati ya ndako yo ko pesa ye biloko wana lamba te ya solo yeba ke nga na za responsable pe ne pa na ngai eloko nga na lingaka te ya kotangela nga mwana na ngai naza bana mibale te kaka moko na linga keloko wana te soki yo lingili kama kotanga koma mwana kende kuna na ndako na yo oki na yebisi yo. Maman pasteur oyo eza bizaleli ya mwasi ya pasteur te okokimisa bandimi te na kati ya lingomba. Ebongo poni yo aokimaka te nakosuka mpe kaka kokima na bizaleli oyo oza nango. Ebongo soki okimi nde kosala nini? Soki yo okimi ya nde osala nini? Osalelaka nga nini? Deye kutu soki biro na bino soki nini esila olongwela ngai awa okomi kondispose nga na ndako na ngai moko oboya kolanda nga nalambela yo boni boyeko. Maman pasteur, c'est comme ça que vous avez soigné la bouille. Maman, tu es de moi. Il y a ça, vous avez maman pasteur. Vous savez, moi. Il y a ça, il faut que vous respect. Oui. Nalobi papa na ngai basage na uti wenze ya tabino moko na ya kolemba. Ingete. Nalobi lokona na zona mama misala mswako sala kuna ya kolamba na chaka nyama na mayele mbaka na kata ye asala pondu. Voilà. Na bima boye banda na kitisa ki kitunga pondu vraiment biloko toliaka na ye banda tongo komela tima kambu nyoso. Nyoso kaka luka kapane makaka mama pasteur mutu mabe. Après tout bilo boza basage. Maman pasteur akutinga nazosala misala oyo ya lingomba. Ponga na yaka pona misala lingomba. Papa pasteur atikele nga na sala ba rapport ya lingomba oyo place oyo yakendeki. Na na silicité ya benga na sala pondu. Na yebise ke yaza na jeune fille na kati ya ndako akoki kopesa ye pe musala oyo asala. Soki nazalaki libre nakoki kosalisa ye. Mais maman pasteur abandi kotomboka na ngai et puis ces derniers temps nazo comprendre ye te. Akomi kotia nga mal à l'aise. C'est comme si nga naza mwana musala awa. Ou soit na yela kande kolia po alobela nga biloko akolia. Na ba étude muke onga na sali. Na koki kozwa musala hier te pona bokola ndako na nga. Pourquoi pas? Okozwaka. Maman secrétaire. En tout cas, mais vous avez raison. Pour moi, maman pasteur, il y a solo pensa basala kande wana. Ya ka wapona musala. Mbana yo pasteur atikili musala sala rapport. Awa ya usala rapport. Akupesa na mbana yo. Bo soki mbana yo yikukuta ya sala rapport te. Asa pe mwana musala te. Et puis soki omoni ye aza kosala awa. C'est parce que bureau na mesilité. Ntango bureau ekosila. Obana komona yawa te. Atako biso basage. Tukubana koyawa te. Potia kosala musala. Kitisa motema mama. Donc bino pe bokoteli Te likambo ndenge ezali. Tozopesa conseil. Donc eza malamu na ndenge bino koyaka kongola awa ngai na lambi bokoyoka ngo bien. Sikoyo kwa bomoni ye mama secrétaire soko lambi nde mabe kaka ngane fona lamba. Kono hakuna bosabi nyo ndenge moko. Ngudi nselo. Mama pasteur ezalaka boy. Musala na bino nga mama pasteur mabe bozwa ye lo kwanza na ezaleli malamu akoma mama pasteur. Bono wala nga kuna. Likambo te merci kaka. Nzambi kaka mon. Ezaleli mama pasteur. Omonyam. Papa sage nous avons. Oui. Omoni likambo il faut tobakisa na programme oyo ya kopesa rapport epa pasteur. Voilà. Ozo comprendre. Tokokolendisa miso te. Boye eza malamu te. Mama pasteur. Réunion. Réunion kaka. Mame kolo.
eza makambo ya kolela mpenza yango oyo Yamuledila mama, yamuledila. Est-ce que toboki? Ah oui, alobi oyo toboki. Te papa Saint-Geleki. Amen, pasteur. Toujours makambo. Amen. Samu ya mama pete. Pasi mingi. Mama pasteur kaka. Hein? Mama pasteur mutasali boy. Yeye mtaole bisali. Esiri. Kimia na kombo na Yesu. Mama ikolo kimia na kombo na Yesu. Bon, ma sœur. Tika Nzambe abumba kimia na yo. Oyo nyonso ba porte d'entrée ya ndako na ngai ya diabo. Izaka ka ye na mwana na ngai. Kimia umela ditalala. Amen. Na uti mbangu awo. Wana telefone ya Canada ya bukilo na ngai ki ala caisse fidèle. Bukilo ya mwana na ngai chez Camarine na Canada. Na tali pe bandimi mbangu. Kadi na zela ki réunion bokumu kuya na retard bontengeni. Ah. Papa, soki to komi boye parce que lobby ozalaki te. Lobby biso to salaki réunion. Yango to ko pesa yo rapport ndenge to salaki réunion. Bon, ngai réunion wana sage lukudia yaki. Na baki na yake moyen tout solo la bisu na yebo ite fallait to kokandenge to kokaka dibusu. Ah! Akoki déjà. Oui, ayaki na tongu me na yambaki kaka dikolo. Oh. Amon, tangu ngana mbakati azadi ngoto biola. Mutiele kanga item. Oui. Ah, comment mbakati ya ngwana biola? Ah, bibino bolobi ngai na za biola. Te, na mbakati ndena ye. Ko mundu ya ale kaka basu na dibusu. Yema na mabenga ka ngoto biola. Musana na yiko dia. Donc ina ga lutila ka batu na toile. Voilà. Zenga faso ina doki ngondo biola. Biso to lobela ki pona yote. D'accord. Bon, papa pasteur. Likambo ya liboso toza na ngwa toza ko solola ki lobi. Omoni ke biso toza ba sage. Alors, sage esengeli kosunga pasteur. Voilà. Donc biso toza ba sungi na yo. Parce que mon continuant surtout azanga ka ba conseiller te. Ngeta. Parce que ozali moto. Okoki koloba likambo susi ya mabe biso toza wana pona kosunga yo. Amen, amen, amen. Ah. Ce qu'on a rubité, c'est la parole de Dieu. Amen. Et puis, likambo yo, oh ya nini ya Céline. Cœur de Jésus. Voilà. Oh ya nani. Ya frère Tono. Voilà. Évangéliste. Évangéliste. Ndenge tu solo la kiboye. Donc, kuna il faut to longola ye aya awa na lingomba. Pamba te conseil obiso to pesa ye te sikoyo atosite pas de changement ezali pas de changement donc aza ko bebisa la yete te non ngadi bella tu mo na no bibela te tu na ndenge bible lubi ça va aya na ko ponya para mibali to luka moto mususu awa na kati etonga ya munene to tinda ye kuna ye ko ye ko le susu pamba te kuna lingombe za ko beba papa pasteur soko za ko yeba te voilà vous avez la papa pasteur il pas ni na robia longwa parce que au moins na 18 ans dans Matthieu 18 vers 17 verset s'il ne s'écoute pas dis-le à l'église s'il n'écoute pas l'église qu'il soit désormais pour toi un païen ou un publicain tout à le kola mpakana voilà mais tout ko kubaka pe yete ndenge molobi kwa passage bozali alors vous ça la proposition moko direct pour toujours la décision et ça la maka djibaka yekoma te akoya kaka wana kati ya dingumba wana centre azwa lisusu mateya lokola yo moko olinda mpenza na mateya wana na biso bino tokosunga yo na kanisi ya kobongwa na kaka epinga namoni après kilte dimanche oyo nayebi te soki bomoni ndenge tobengi ye toannonce ke azali suspendi voilà eza ndenge wana au moins ça eloko mosusu yango oyo likambo ya sage lokola en tout cas papa sage lokola aza kobebisa biso basage ezotambola malamu te voir même bamakambo na ye o nalotaki boye rien aloyaka kolobaka te est-ce qu'il y a azaka na bavision wapi alors oyebi likambo ya nzambe il faut jamais tout sur le don de Dieu nzambe akokolobisa njete alobisi mabanga alamusi mikuwa ya banto bakofe butika saint esprit oyo asondaka le rein oyo ayebi modimu ya motu soki eza ya solo
Zambia pambule. Soki za ya solo te, les juger. Ouais. Tika Zambia ça. Likambo te. OK. Likambo mususu ya suka vraiment za capitale papa na ngai. Likambo ya mabonza, makabo. Ah, wana nga natala kambo te. Mais tout biso basage papa. Yo yeba kapenza combien contre na dimanche tout na mercredi, vendredi na lundi. Maman secrétaire, tant que vous avez un rapport, oui, ça va monter. Aïe, ça va te. Ici, sur Yébissa, sur ma secrétaire. Non, c'est de votre droit. Ah, ici, sur Yébissa, papa, ça, je le connais, évitez. Voilà. Bon, dis-moi, vous avez un vaccin, vous avez un coucou. Ah, la maman pasteur. Voilà. Tele ndingi anyokoli yena kufinga. Afingi meme bisu. Tele ndingi za kunyokola secrétaire. Est-ce que basala kandingi wana? Mama ya solo ya pasteur, mama pasteur azali mama ya bisu nyonso. Oui. Bongo sika sikoyo ye comportement ya ndenge wana eza kubebisa na yo ekubebisa ndukumu na yo yango wana terre biso likambo wana papa nyonso na Nzambe tutsaka ye kaka na mabondeli ndenge nalobaki lelo nakoti awa porte d'entrée eza kaka ye na mwana na ngai ya mwasi bango bato soko na kulonga etumba Nzambe asunga amen bobondelaka mingi mpo na ngai na porte d'entrée wana ekoma ta fenêtre puis ekangama libele ekukangama bon alléluia amen na banza nyonso tozalaki nango esili bon tokanga misu tobondela mama secrétaire mema biso na mabondeli moto na modi biso pe totia pe mama na biso na mabondeli mpona kolongola mawa na ye ale tokei na lusambo Éternel Dieu yo lobaki ete soki moto oyo azoki oyo atutami abelema epai na yo yo kopesa ye kimia. C'est vrai Seigneur, rien ne me sépare. Mwana kombo Seigneur. Mudi mwe mkonde Nzambe. Vraiment. Oh Nzambe kale. Wajulu ne boya. Sasa batu vile kile kwa kenda pemba. Sasa mwebe mwa Nzambe wa. Mbe tumetu kutana na sana mambo ya Nzambe. Yaki mambo sababu kuniwanaka vile yako. Imesonza. Au Jésus. Unana mwana batu kile kudina. Au nom de Jésus. Vraiment merci. Au nom de Jésus. Oh mkubwa semene. Na kumbuna Yesu Kristo. Imene. Amen. Nene. Ale totikala na kimia mulimu na Nzambe sana. Yonde moninga na ngai ye aleluya yawe kumba yonde mopesi na kimia ye yonde mopesi na kimia kumba aleluya yawe kumba yonde mopesi libala ye aleluya yawe kumba ma moninga na ngai ye aleluya yawe kumba ma Kite osala ye. Nani? Nani? Papa Sage. Na mama nitenga mama no Papa Sage. Likambo nini? Nazali koya netumba ya deliverance. Abara soko na robina hata bilamba yo ekomonisa ngene longi. Mungu na komona tembe moto na iko deliver moto. Yango na mibombi. Oleka soko yo lingina leka na leki soko yo lingina na vandi mena santia senda yone ebite uko na ze moto aliloba yo pose mondimi en tout cas te loko ndako na ngai mi osala Nzambe na raté opportunité o te fona saisir yango papa ko lega na te papa zela zele chaka na vanda tana po de kapute
boni mala uta tomononoko na yo mokolo ozalaki kolela sikoyo namoni mpenza physionomie na yo nyonso awa badone eguma te lisusu nzambe osala papa sage ya solo makambo ndenge napesaki yo conseil osalelaki yango nasalelaki kaka mais bon nzambe arépondre nga autrement bon nakomisi ye kaka boni mémoire na yo osukoli yango eza susu na destine na ndenge ezalaki liboso te te papa sage nzambe asali ngai nalingaka boye soko napesi moto conseil lokola nazali sage soko moto asali nango exploitation nayoki résultat malamu yango nde moto elakisaka te mosala ya nzambe kolo azali kosala bon sikoyo yo eloko mpenza na ye nzambe alakisi ngai mingi nzambe amonisi ngai mingi nakolala na butu ndoto be moko nakovanda nakomedite makanisi obe moko yango liboso na banda kopesa message oyo ngai nazwi ya révélation yo sikoyo ozali kokanisa nini mpo na avenir na yo nga vraiment bon priere na ngai ekomi kaka nzambe asunga ngai nzambe asunga ngai nazwa mobali mosusu akozwa maya mutu vraiment oyo akoki kozwa vie nango en charge makambo na nga yango vraiment ekomi susi na ngai vraiment non yango kaka ndenge nge na monoki po ndoto na liboso nalotaki ebandaki abe bongo nazwa moto olobi nazwa moto moko oyo akosokipe na ngai mais soko moto asokipe na yo okotunga susi mate na mémoire ya kala makambo ya kala neti nini neti tozwa exemple lokola évangile ndimi te ezala susi na nga su te obe ndenge vision nazalaki komona na butu ndenge nzambe alakisaki ngai ya solo mpenza soko ozali koloba ya solo jile te soko moto andimi asalisa yo na badone nyonso yo kozala fidèle epai na ye papa sage nakomba nzambe nzambe kaka moko tosambelaka susi na ngai vraiment soki nazwi yango nayebi te en tout cas nakomba nzambe vraiment na otala so ata nsima ata mokolo moko te seigneur na ngai gloire seigneur na ngai yango obe ndenge olobaki na ngai ndenge mpe ezali kosalama oyo olobi oyokani etengamaka te ekendeki obe aliment bon lokola yo olobi na miso ya nzambe soki moto amipesi kosala dépense ekokipe makambo na yo mpo nazali na bainformation nyonso namonaki yango ndenge balakisaki ngai te otikali yo moko lokuta na ngai te papa sage bon lokola yo moko ndimi sikoyo loba na nkombo ya nzambe te na mitiki nyonso mobimba na priere ya papa sage na mitiki nyonso na priere ya papa sage voilà allez tokoprie ngai na yo allez tokei na priere tombola mayongi likolo seigneur na ngai te moto nazali kosala na etindami obe na yo moko ndenge olakisaki ndenge ngai mpe nazali kosala olobaki mwana mwasi oyo yo moto osalaki ye kitoko olobaki te mwana mwasi oyo ye moto amipesi epai na yo naya kolibere ye nafungola ye ata lisusu makambo oyo ozalaki kotungisa ye te o seigneur na ngai tala ndenge yo osali mwana tala bazwi na mwana yo moto osali yango tala zolo na mwana mwana azali na badone nyonso boye seigneur na ngai odelivre ye te seigneur na ngai o seigneur epe azali koluka partenaire seigneur o libere ye libere ye asa azwi engagement akotala lisusu moto te ata lobe nzela papa saza kolakisa ye ya kosunga ye na nyonso na ba tika seigneur na ngai nakoloba mingi te ye moko asa ayoki priere na nkombo na yo seigneur amen awa oyoki priere oyoki ndenge nini ya solo encore une fois prier sans cesse ozali koyoka tokoprier sans cesse kusana lisusu telema
telema prier sans cesse mpona kolibere mwana komipesa nyonso na priere epai na papa sage. Seigneur na ngai nini lisusu ezangi mission oyo tindaki nasi nasali nyonso. Tala yeyo tala ndenge atelemi badone ya boye. Ngai naze sage opesi ngai sage nyonso nasengaka yo opesaka. Badone ya boye nasengi te me yo moko yebi oyo ezali na kati ya motema na ngai. Oh Seigneur nayebi ndenge nakoloba te nayebi te Seigneur ndenge nini nakosala mpo soko nazali kosambela mwana boye mwana koki kokangama boye te. Delivre ye atika kolanda moto oyo abunga nzela wana eloko nini akoleka akolakisa mwana nini. Seigneur na ngai ngai nazali sage ya pamba nazali sage. Oh Seigneur, tout est accompli. Tout est accompli, Seigneur. Amen. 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 Priez sans cesse. Seigneur Nangai. Amen. Alors qu'on est sous na koloba, tout est accompli. Yo moko moni ndenge na libéré mwana. Amen. Même on a libéré ye. Akokende lisusu wapi? Amen. Ah Seigneur, merci. Merci Seigneur. Merci. Lamuka. Bon, ndenge nalobi, kosekaka mingi te. Prière esili ozali kosekisaka lisusu nakoya kobebisa nini méditation nazali nango. Bon, nakili te oyo tokokutana. Soko ozali na likambo, Nzambe asalakisi. Yaka epai na ngai. Kosolisa susu évangile te. Okosolisa évangile nini? Évangile azali na bato tala. Oyoki nakili te tokozala na dimanche. Yo kotala moto mosusu te kotala ngai. Demande mbongo ya mabonza obengai. Oza koyoka. Natiki yo oza déjà délivré. Merci papa Sage. Yo lelo soko sisi programme na yo zende ngini. Ngai noki kotala camarade nanga mwa liboso kuna mpona apesanga mwa mbongo ndeni nayeba ndeni ya kotia likemba muna. Au nom de Jésus, yo moto badélivre yo okende kotala su camarade epuis osi ozwi baengagement ozali moto okobima yo ozali moto okofanda na ndako te soko okili tokei okoya kobebisa délivrance na yo balie yo lisusu na balabala omonaki ndenge obebaki te kolanda moto oyo évangile pampam. Bon tikala malamu. Merci papa Sage. Vous êtes délivré, c'est canal. Moi, je suis à la capoeira. Moi, je suis pas donné d'ailleurs. Allez, quand on a d'accord, on va se soutenir. Bon, bien d'accord. Boni maman. Boni papa yali. Azate. Mais maman yali. Mère ate, vieux parti. Aïe, mais nazalaki na mwa message ya koya kopesa pe na bino. Papa yali te, maman yali te. Est-ce que nakoki kotika message pe na yo directement mpo nalingaki batémoin mpe bayala? No bati. Bon. Nakoki kokota na ndako mpo napesa message oyo naye nango. Nga napesa permission kotala pale. Tante na solo bashele nyalo baseje obombe. Balongi na pale ya bato kebaka na awa. Ngai saze monene boye na église. Vipusana kunati.
esaze monene boye na église bazali kopesa ngai respect bamosusu bayaka awa banani okoyamba bango na kati bevanzili banini oyo na ngai na libanda na l'affaire eza nako oyo eza pale na nga te yo bombe kaka oparle apo otambola esiliti bon ngai nayaki nakutana na tata nakutana mpe na mama mpo bango bazali bandimi mpe na biso okoa yo mpe oya kokota na église bino na bino bandimi ngai nazali saze so ngai namemi na ndako oyo ezali message ya pe message ya pe baso guerre na kati ya pale na biso bon mama ezali ndenge ya mabe te nazali sage nalingi naloba boye tata na mama mpe na yo boyeba na makambo oyo ozali nango na collaboration yo na évangile omoni évangile azalaki na repasse na ye ziana évangile nde nani évangile oyo tozali na ye aza na oyo tonoko oyo esengai ye vie c'est-à-dire yo na évangile tono lokola bokomi ye azalaki na repasse na ye ye azalaki na mondimi etabe sika sikoyo tokoloba mondimi etabe akomi na bangazema na ye mosusu yango na ye koloba boye bino na ye bokoki kozala susu babelizela te mpo ye asa akomi na occupation mosusu yo oyebisa évangile ayaka lisusu epai na etabe te yo mpe kokipe makambo etabe te mpo akomi na bangazema na ye mosusu azwi moto akokipe na makambo na ye ye akontinue na yo mpo azonga te ye azalaka soki akei azongi ngai na sagesse na ngai nalobi katana bon affaire eza wana yo sikoyo makambo wana etaleli yo na nini na kati deuxième otange na nga soki nga nakende koluka etabeshe bango te tala nga na yakuza nga mpe ena mondimi na bino te fo boyeba yango ntango na bulu na mutu na na mondimi no te okompa nga koluka etabe ene etabe nga kende luka affaire nini ton évangéliste amino ton wana mpe ko akutani na ngai tala ngando aliaka bato te bato mpe baliaka ngando akutani ekwe moto ekwe ebende okini ayebisa nde nga etali ngai mpo ngai nazali sage na église etali ngai mpo etabe asa akomi na bangazema na ye alingi lisusu kibelizela te alingi na ye message ya pe yo loba na évangile yebisa mama na bino oyo epai na balie na yo nyonso botika etabe nye botika ye nye akomi na bangazema na ye ozali koyoka ngai naongelo mawa yo évangile azonga te mpe onge na ye nango nalingaki koyebisa tata na mama okoa nayebisi yo moko nakanisi yo so oyoki tala namonako nzenga na yo tokopere vrai te tosola kitoko te yoko oza ndoki te moza sorcier Nzambe azwa lokumu topamboli mombo na Nzambe ndeko na ngai pasteur Zaza Nzao Moïse ye ayeba na kopambolama mateni na biso ya lelo ezali na Malachi 1:13 à 14 bana mosusu tokoya kokima mbango na Genèse 3 tokamata kaka verset 19 amen amen tokotanga mokana na Nzambe elobi boye pour les sacrifices vous me présentez des bêtes volées boiteuses ou malades croyez-vous que je les accepterai de votre main, dit Yahweh? Maudit soit le tricheur qui a dans son troupeau une bête mâle et qui, pour accomplir son vœu, sacrifie au Seigneur une bête malade. Je suis un grand roi, dit Yahweh, ça va. Et mon nom est réputé parmi les nations. Amen. Amen. Totangi mukanda o lelo pona tina oyo ete mutu asengeli kusala musala. Amen. Amen.
Mutu esengeli asala musala bana na nzambe. Peuple na nzambe tukumi fainéant. Esangaye. Frère, est-ce que je ne peux pas avoir sœur Lisungi? Non. Bana na nzambe. Non. Tuza kumemela na mabonza tuza kuya ndenge nini. Batu bani kusala te. Batu bani musala te. Tozo sala nini? Olingo ya epai na nzambe lokola Bible lobike kuyana ndako ya nzambe maboko pamba te. Allez, okeye pa ya frère Kampala. Pesa ngai. Okeye pa ya sœur nani. Pesa ngai. Pona ke ni kucha l'église. Sika mbongo wane uchi yo yebi. Na pesa ngai. Na la sala ta ndenge bato mukili balwaka so peka. So mbela ngai pesa ngai kabela ngai. Alléluia. Amen. Ce n'est pas bon pour les enfants de Dieu. Dites amen. Amen. Dites amen 15 fois. Alléluia. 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 Ok. Amen. Dans le ensemble, source, il y a un bon, il y a ma bonzo, vous allez pouvoir écouter la carte ensemble. Na kati na ndako na nzambe awa balinga mina kolo ande ko sage biso batusa kamba tu ngumba il faut que yemisa peuple na nzambe c'est à la sueur de leur front que bakoya ni pana bango ndenge mukana na Genèse lobe amen. Non ukumona mutaza ko argent facile on a bimi na terrain na kena ake kuiba ba portable. Est-ce que ça m'a l'amour? Oui. Ça m'a l'amour? Oui. Nous battons teka ba portable, ça ba maison olo, basa kuyiba baninga biloko basa kuteke pana bino. Est-ce que ça m'a l'amour? Alléluia. Alléluia. Si tu n'es pas concerné dans cette histoire, alléluia, batolo yekende alléluia. Sabaninga mpasi okopu na ngai wana esimba kopu nini ubenda mbongo na poshi ya muntu wana nde kopu non bana na nzambe ce n'est pas normal. Alléluia. Eza mbongo ya tricherie. Alléluia. La Bible dit maudit les tricheurs. Alléluia. La Bible dit maudit les tricheurs. Source nyonso ya mbongo yo ezali béni par Dieu te ezali je kola zéro. Il faut utoka. Soko utoki te Bible yango ngai te. Belobi c'est dans la sueur de ton front que tu gagneras ton pain. Alléluia. Amen. La vérité. Hey. Nani yebisaki ovandi la pesa ngai kamela ngai sombela ngai. Non. Tutika makambo. Tutika. Lelo awe na mabonza yo moko sike vandi soko yuki kuyebi na sia mutima ke mbongo naza kumema na ndaku ya nzambe source nango eza ya malamu te. Frère sœur mwabuji musomba epai ovandi mujibu musante tuta yo kumeka kuya nango boite sino makambo ya nanasi na safire kusala mawa. Amen. Amen. Il ne faut pas rêver les robes. Tika mwangu na nzambe, plan na nzambe, ili arranger makambu. Bino, ebebe kufi tubenga bato ya mputu. Mariage, tubenga bato ya mputu. Beti ni bakwa umaji nzaka esali tubenga bato ya mputu. Bana mutaka mbongo mpe, haleluya. Tutika sopeka, amen. Boye, toleki na kusenga baina na biso ya le chemin. Baïba na kotiela biso loembo oyo eba na kokamba biso na kolona na kati na mosala na nzambe. Amen. Amen. Nde loembo Yaka
nzambe atalisika kati na molimo na ngai te oyo ezali bongo euti katikati na misala ya oyo kokumisa nzambe te frere banga eloko ya nanasi na safira yobe na kozonga nsima frere amen ndeko kobanga losa Yakakona na musana tambe Yakakona yokozwa mapamuli Yakakona na musana tambe Yakakona yokozwa mapamuli Yakakona na musana tambe Yakakona bandeko ya le chemin nzembo toyengela topinela tosanjola kolo kati na mayolo oyo mabele kotiaka tabila Thank you.